Dozo. Elo ndongo esila te. Olobi na butu ngo basi na moi. Yo mwasi kitoko na quartier na ndimi te eza na mwasi moko oyo akokani na yo. Olingaka mibali te? Je sais pas. Na idée nini oluka mobali na ndenge nini? Joël Tshibangu. Ah, ex nanga, ex nanga na boya ye, ah ba logique trop. Ah, ye wana bongisi Blandine Tshibangu Mwamba. Nga moko pesa ye Blandine Tshibangu nga moko. Et Mwamba, nga na pesa na biseke Joël, na lingi na nga yo te. Zwa Blandine. Euh, nga omoni nga bato lokola ba Orlin Diego na Turquie, Dimitri Mvwenzolo na Colorado et puis Rolly Kabayenjilwa na France. Naboya bango. Pourquoi? Nakomisa bango bafina. Pourquoi? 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 Oh, ba bakuna nga te. Oh! Yo mibali nyonso bazaka bakuna yo te. Oh. Oh. Ba bakuna nga kuna nga ezalaki Pierre Mande mais akoma deja ex na nga. Nani su ex? Hein? Pierre Mande. Pierre Mande ex na ngai. Oh, nga nazobetela motema. Trésor, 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 oyo AGC azwi Trésor, nina bosana kombo na ye. Eh, Mbaya. Ah? Mbaya. Kombo nani? Tala kombo mobali kombo Mbaya ex na ngai. Nani Patrick Mbuya ex na ngai. Papa, omoni nga? Ah! Nga na reconstruire état mobimba ex na ba ex. Oyo oyo mikolo nazomona aza na lox, jeune homme, beau gars, taille S. Voilà na. Asenga nga appel vidéo na boya na ngai. Na ye mpe lisusu boyi. Eh, nga kutu ya bijou ndongala moto moko bien. Eh! Sia, ayesanga kaka dozo G na bi temino wana na boyi je te bloque. Prince Gelezo yoka eh! Nani? Gelezo Prince yoka. Nalobisaki ete eh. Oyebisa ye ngai. Na te eh tosolola bwa créer nga ba problème nalobisa na ngai. Pourquoi? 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 Nalobisa na ngai te. Omoni ba goût na nga ba garçon wifi. Mais garçon wifi nde sikolo ebomanga nde eza ni papa. Na biso. Mobala na aoboma nga mais na biso. Eh! Eleki ya Orlin Diego. Mwana oyo akoma kolinga mibali ya maboko makolo. Oganga bopwani. Nga alinga nga bongo, nga alinga mpenza. Kaka! Olandi mama na yo? Soki lelo nga nakoma boye likolo ya mama na yo, nazalaka nzoto mike. Mama na alingi kaka kolukisa ngai bato ya bakisi ya bokoko. Ntina omona nakoma monene boye. Eh! Yo uti Yo uti wapi? Dozo oza na nga. Naza mpe mama. Te papa osanga te c'était Pakulutu. Aye. Pakulutu. Aye. Pakulutu. Aye. Pakulutu. Aye. Obengi te. Nabenga ndeni. Na péage ekosi nga na kwita lungwile nabenga ndeni. Oza na kwita lungwile? Nasali featuring ya lungwile na nsamba. Eh. Ah, nzambe esisaka lungwile makasi olangwele nini? Omona nde na wete mabako eh. Pwani? Eh, nameli miliki te. Ah, bongo so meli miliki kutu esa mpesa diarrhée. Nga mpe naza na kwiti, yoka tika yo moko. Ntabala basala baje obafanisi nga na po. Eza po te. Oso kisi nde si na tuta na. Yoso kiti okosi pa kuta yo. Tala bano. Oh. Soki tata na bino ayebisaka bino te bato nyonso bakufa na famille akese la réception. Babutu yebi nini? Kaka nde bakobeta biso lisolo nde mpe namoni yo. Aza kaka bongo. Eloko Oza neti oza te. Neti papa oyebi le jour mosusu nasala pa kutu. Alo pa kutu oza bien. Eh naza bien sikoyo noki ba discuter. Na ndeko nini mwa mwasi comment eza nani? Nani Pierre Pinza? Eh sikoyo Pierre Pinza atuna pa kutu. Oye na oye na fête zela. Oyaki na fête na nga te poni omtala oh. Nayaki na fête na parce que nalalaki nalamuki. Anniversaire mpe ezoleka na fetaka na bilanga naye nkesi Ah oui, ah ouais, anniversaire nani lobelo matupipa ene bakwanga boliaka mbika wana eza mpona mibali antiprostate nalia courge te talamani yo koma mema velo kowela nzoto na course te kobebisa fort yaya yaya mwana mabe mwana mabe alingaki mibali te aboyi mibali nyonso aboyi ba joel chibango aboyi ba prince ngelezo aboyi aboyi ba aime putu engambe bagisile bongo bongo rachel futa aboyi ye prophète arma shungu ya mama mignonne azoboya mibali mpona nini nabengi ngabi mwana ngai yebisanga verité bongo ki bongo kilimat kajok aboyi ye azoboya mibali mpo na nini yaya natuni ozoboya mibali mpo na nini o oh, papa Bango nyonso oyo naboya bango baza kaka ndenge nzembo ndenge kaka nzembo Lwambo ayemba François eh, François lokola eh, biki nauti nauti mboka makambo ya bana makambo ya bana yebi yango te ndenge nayeki Kinshasa boye fo namona Kimbuta oh! fo namona Kapela facile fo namona Wileri oh! fo namona ntango olobiki fo namona Kimbuta mona Gentiny Ngobila il faut mona bonjour papa bonjour papa omoni Gentiny Ngobila puisque biso na Congo central namonaka Atou Matubuana ah, oui ye aza kuna eloko chete mpe eza wapi bandana na cheche cheche mpe après cheche olala na Ibra hotel Ibra hotel oyo eleki bahotel nyonso na elengi oyo boss Ibra ye wana akutu olinga mwasi me ozalaka mpe alasi na Kinshasa balongola basi ya Kinshasa yaya yaya oyo tikeli mboto locataire locataire baka voisin lokola lopango na yo ata bolali kolia ya boyo jeune siko mokolo atala le sirene mama ngebi yo je fais kisi toza bamarie bongo bason ya butu kobanga te oyebi ke mama kulutu na yo kuna Justine Mata na mboka atekaka mbasu soki rantine eza na ntamboli na malali ya mbasu nzoko bolukela nga clientèle nabwakela mobali ne mbasu mpo na récupere bakoboma oti moni a bakotutu na moto batenga nko omoni bino na Kinshasa nde botekaka likayabu tomate nde biso na mboka totekaka mbasu nzoko te kosala bongo te a tokomoda kosambela papa eh, papa bon bakulutu biso oke nde kasi te oyebisa papa bino lela lisusu te obiki yo oza ombaka se otiala yaya ma ya fufu toyambi mopaya na lupango yango bokende bino toboyi na biso bokende ekoki nango kasi mama oteka mbasu napesi yo raison ndenge olobaki na mboka botekaka mbasu nzoko lokola nde biso sikoyo ozotika bato maladi meme na mboka toyoka miziki ya bina file omoni nzela mabe nzela ozoyeba te ongama mokolo nzela ozotire nzela mpona yeba nzela te ah. eh. nazala mpe na mayele eh, yo badiare nga na bela na mboka eh, omoni nga premier malade oyo eza ke baya koinaugure na hôpital epai ya gouverneur Atou Matubuana C'est tout. Osala yango mpe fiere toza bakisi to nini bayoki na biso na quartier opamba kisi esa nini nayoka posa mibali napoka posa olinga mibali ah, bon yo nade nazala na posa na bango makasi ondire ye posa na bango nde apesa ngai embali oui nasala bino kisi nga na journée so naleki ata mwa 5 6 nde nayoki bien so naleki 6 5 te nayoka bien te nga posa nasi elongwa ntongo nga posa mibali mibali nyonso bakoma ba ex nakosala bino ka solution na mai oyo kala mai oyo esengaka sikoyo nga sikoyo efe dimine mpona bana mibali ebele na journée eza problème te donc après 10 minutes fo opompaka boye na vous êtes les sarko ok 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 ngai nga na posa te nga na posa te wana sikoyo fosala yango double sim bonga mpe so omoni ngai epaku ndeni so namoni mobali nakomaka loka bafia mopolo Yo. sukanga motema te nakomi na bon yo soki nayoka posa te namoni mwa mobali namonaka libaya nde etelemi liboso na ngai na explike yo papa kuluta awuti mboka aza na basolution solution Kasi loba- nayebi na bayebisaka baplace nyonso natuni mpo nayeba yango bien fo tengama boye bandika na nzela boye opende matière Toke. Toke. Te kasi te. Dozo bongama. Ah, kote makasi nga linga mai te. Oza pena mbe. So wana ndia nini? Na dona yo deja mbe pose wana nini? Contre plongée. Contre plongée. Sans réfléchir. Sentir. Balali. Ebi nini? Nasololi na Ige Vangu, le frère ya Ige Vangu azala na Ige Lyon. Vangu, eh, azala na Lyon, hein? Ndeko ya Junior Vangu. Eh, eh. Ayebisi nga dozo. Naoluka ye. Nde oza na ah? Naoluka ye, babwaka bwakaka ye. Oluka Ige Vangu. Papa tika na vie na nga, tika bilongo osala na mama. Tika ko boya bongo. Oh, yo olingi oyoka mobala poto te. Ige Vangu nde lio olingi ozwa ye. Napesa so nani? Junior Vangu abala ana mwasi na ye. Ah? E natiki makasi. Ba relation na ngai, na ba relation na ngai ebele. Mama, relation nini malongo oza nango? Oyebi, Ozalaki na Dimitri oyebi. Mvenzelo de Colorado. Ah, Boboyana. tika ko. Ka nini Rolly Kapesa de vrai Njilio na France. Boboyana. Garçon wifi. Boboyana. Silene Baofeta azala na Luanda, aza na bato atuka lokola ngai. Nani? Ya pembe. Moto asimba micro na Luanda. Na garde ata bana basi. Poso meke na bana mibali nazonga na Maroc, namoni Francis, Diogo mwa monene na kati ya Maroc. Omoni ye te. C'est vrai. Tomoni ye te nakotuna keke na kini ntina lopango ba Orlin Diego ezala awa natuni bango bandeko na basi so bamona ye papa bamoni te. Rita Lusamba kuta ayebisi mama mokonzi ayebisi nga soki bamoni ye aobenga ngai. Ok. Nabengi na sololi na mobikisi leki ya yaya mwana tata aboya. Je crois que mokili Quand eza on ya parle du bango. loup, on voit son museau. Ye wana. Baba vino okana tika liloba loba. Nini yango tya boye? Abi aotya boye te. Nani kotyaka boye? Nakoki nango otya Tika ye atya lolenge ye alingi. Natika boye. Naboyi banyongela ngai na bamwanze na se ya ntima. Ladona bayinaka ye te, batombokelaka ye peti. Très bien. Kasi bobanga te na ntina papa vie de loin lokola azomonana te, amonani te na miso ya ntuni, kasi na miso ya molimo. Bolanda ngai. Mobikisi wa ngai, oyebi esika azali? Mobikisi. Tokotala ye lokola émission ya Mami Ilela na RTNC. Nde botalaka lambio lambio. Blanchard Mosaka, Roger Ngandu, ndenge bokotala papa vie de loin. Tokomonele wapi mobikisi? Ndenge kaka botalaka Dieudonné ya Ngumba, ndenge bokotala ye. Lakisa biso ye mobikisi wa ngai. Lakisa. Bongo tata ayebi ntina nini alingaki oyo ekoma mpo atombola lisusu mwana na ye mobikisi. Bokotala ye, bokomona ye lokola tangu lambio lambio alekaki epai ya Mami Ilela. Kasi eloko esali papa vie de loin bongo Toyeba kasi. ezali na tata na ye oyo abota ye Pierre Pinzu. Ye alobaki na ye Kinshasa ezali monene. Mokolo ye akoya Kinshasa, ye atambola lokola mbwa. Lokola mbwa ndenge nini? Lokola mbwa. Mbwa tango atambolaka esika asubaka bisika nyonso. Kasi ayebisaki ye kosuba ekoki kozala mabe mpo ozali deja tata mokolo. Zwa bidon ya mai oyo bwakaka nzela nzela mpo oyo obunga te. Kasi mvula wana ebetaki elimwisi bilembo na ye nyonso. Oh. Azali kosuba nzela nzela. Bilembo ya bamai oyo azalaki kobwaka. Oh, azali kobwaka. Yango abungi. Yango abungi. Ngonga oyo botala ye na Kimpwanza. Soki ake Kimpwanza te, namoni makanisi na ye ekomema ye nzela ya mopono. Akozonga susu te soki mopono batindi ba- Bosambela tata na mobikisi na yaya na ngai akoma paka juma te. Durcir cœur na ye. Belendisa motema na ye. Yeyo botala ndenge azali kotelengana. Papa Kulutu. Botala. Aza kokima bambangu lokola kinkela oyo mbangu ya bajogo. Ata Dieu merci, mbokani ya Marlene Tesa akimaka ntango nyonso boye te. Simba mabelengo oh, kita na selfi na mabelengo oh, fina mabelengo mabele. Tomboki bovandi babala te epai ya tata babalaka, babota te epai ya tata babotaka, bakelela bazwa, bayina bazika na moto ya lifelo mabuka na daya. Lelo oyo ya motuya bino bokosimba ezali oyo tata azosala kati na moko na moko. Namoni mabandi kobota suki awa. Amen. Ah, ngai. Kaka toyoka message ya mobikisi te papa. Eloni makasi basali wana dona janvier. Nyama osalinga moto, tyenga mutu, misu, zolo, munoko, maboko, mabele, libumu, makolo, tyenga gondo na kati ya mbati. Nzambe bebeka obebisa. Bon, c'est clair. Yo na yebi kaka soki bango bêtise po ebima. Toke troisième tableau. Ah, voilà ngo. Troisième tableau. Dernier yango na dernier tableau na toye awa animation ya po bino moto moto aleka atémoigner par rapport ya retraite. Bandela amen. Action. Alléluia. Amen. Quand vous allez na retraite, tala bango kuna, otala ngai, tala bango. Tolalaki na butu ba 20h30. Merci. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. En tout cas, moi, je rends grâce à mon Dieu parce que. Alobaka lingala, bacomplexe yango nini yango? Papa pekisa na dona ton église. Cardoso bwaki nanga tel tele maboko bana. Omona nde na baita mabako e. Nameli miliki te. Bongo so miliki kutu esa mpe esa diarrhée. Miliki na masanga esaka diarrhée. Ngambo na lango. Mama kele bino na gere bomemami. Bomemami. Lingi naboyi baniongela ngai na bamwanze na se ya ntima. Ladona bayinaka ye te, batombokelaka ye peti. Très bien. Ladona azali moko oyo Très bien. Nazeli nayeba ete oyo baboti batuni ye alobaka eza accident mituka nini etutani solo wana abetaka lisolo ya biloko ya kolia biloko oyo baliaka na monoko te Nga mabe tu la vérité eza kabila na linya. Suka wana. Mama na gati. Et puis bato baseka makambo eza bato bayebi. Bayebi te. Dernier bon. Dernier tableau. tokozwa sani moko ya gaya na mofumi na nzeta bomema snpp moto aboyi lopango ye aponisami ya kufu kabesa fudido mobikisi bondimani tokomema snpp puisque chambre ya suka ya snpp yango atya mwana nsemi papa aussi le temps papa batekala mandika boluka bachaine bokanga ye na nsima motu na ye ezali lisusu malamu lokola aza na kovo aza lokola pitbull bokangi la chaîne Coupé, merci. Ovide, hein? Ok. Ata kutu.